biso nyonso tu tozongana mpona kosoutenir déjà magazine na biso Tolobela Congo oyo ye moko le président Tchani Mavinga. Édition epesami na site touristique Pacific Palace. Bote na bino bandeko balandi ya magazine Tolobela Congo na biso tokofonga la page rétrospective na biso na vision ya chef de l'État Félix Antoine Tshisekedi. Gouvernement bazali déterminé ya kotonga ayoga pe aéroport na mboka. Na plénière ya mokolo ya lundi 16 mai 2022, ba élus nationaux ba ebaki na ko examiner proposition ya loi modifiant et complétant loi numéro 10/014 ya 31 décembre 2010 relative ya aviation civile. Oyo ezali initiative ya loi ya député André Claudel Lubaya pona ye République démocratique du Congo et sengeli ebima na fameuse liste noire ya Union européenne. Pe koyeba na ko harmoniser législation nationale na matière ya sécurité aérienne. Oyo ezali na ambition majeure ya ko renforcer ba dispositif oyo ko garantir sécurité pe sûreté ya ba avion awa na mboka na biso. Cette proposition de loi a été déposée depuis 2020 et elle est une proposition de loi qui vient à point parce qu'elle vient compléter et modifier la loi numéro 10/014 de décembre 2010 relative à l'aviation civile. Elle apporte un certain nombre d'innovations dans le secteur de l'aviation civile, destinées notamment à renforcer la législation en matière de répression des accidents et incidents d'aviation civile, à renforcer la législation en matière d'enquête d'incidents et d'accidents d'aviation civile, à renforcer la législation en matière de sûreté et de sécurité aérienne, parce que comme vous le savez, les aéroports du Congo, ce sont des aéroports à problème. Nous en avons 53 au total, dont 5 ont le statut d'aéroport international, mais ils ne sont pas certifiés. Et les 48 aéroports qui restent ne sont pas homologués. Et donc l'importance, la raison d'être de cette loi, c'est de faire sortir la République démocratique du Congo et ses compagnies d'aviation de la liste noire dans laquelle ils figurent depuis plusieurs années, liste noire qui empêche nos compagnies locales de voler et de survoler certains espaces aériens, mais d'autre part aussi améliorer les services de facilitation et de navigation d'aide au sol dans nos aéroports et aérodromes de la République démocratique du Congo. Je continue à considérer les questions pertinentes posées par les différents collègues comme des contributions pertinentes à l'enrichissement de cette proposition de loi. J'en tiens compte et j'en tiendrai compte lorsque je reviendrai dans les 48 heures pour apporter des réponses. Dans tous les cas, ce que j'attends de tous les collègues ici, c'est plutôt le vote de la recevabilité de cette proposition pour permettre à la législation en vigueur de s'adapter aux normes internationales, parce que la nôtre, elle est vieille de 10 ans, de 12 ans, et il faut que l'on passe aux standards internationaux auxquels tous les pays aujourd'hui se retrouvent, et sauf la RDC.
Les différentes mesures d'application de la loi qui va être promulguée lorsqu'elle sera reçue et adoptée, si les différentes mesures d'application sont mises réellement en œuvre, ce qui devra être amélioré, c'est principalement les infrastructures. Parce que la question de la sûreté, comme celle de la sécurité aéroportuaire, elle est liée intimement aux infrastructures. Et donc il faudra que le pays se dote des infrastructures. Mais pour que le pays se dote des infrastructures, il lui faut justement fonctionner dans les règles de l'art. Pour l'instant, l'aviation de la RDC fonctionne en marge des règles, en dehors des règles internationales, ce qui explique que nos compagnies ont énormément de problèmes et aussi ce qui explique que notre pays soit sur une liste noire, mais aussi qui explique que les prix des billets d'avion, notamment sur les vols internationaux, soient excessifs parce qu'il y a des frais d'assurance qu'il faut couvrir, parce que nos aéroports n'offrent aucune garantie de sécurité ni de sûreté. Pour un élu du peuple, André Claude Lubaya, oyo ezali pour l'intérêt à la population, pe intérêt en mboka na biso. Biso magazine Tolobela Congo, Tokolobela Congo. Chaque le 18 mai ya année ezalaka journée internationale ya musée. Awa na RDC ezalaki célébré na kati ya musée national ya RDC. Reportage magazine Tolobela Congo na biso. Na cadre ya journée internationale ya musée oyo ezalaka célébré chaque le 18 mai. Awa na ville province ya Kinshasa, événement ezalaki makasi pe ezalaki organisé na kati ya musée national congolaise. Ezalaki bongo na présence ya ba notable ebele, ba diplomate pe ba professeur na ba étudiant oyo bayaki pona ko valoriser culture nationale pe patrimoine congolaise. Balobelaki na thème na yango, musée ezali na pouvoir ya ko transformer mokili oyo ezali nzinga na yango. Et bongo directeur ya musée national congolaise ayebaki na kopesa objectif ya activité oyo pe na sens ya événement oyo. Tozali kokundola oyo babengi journée internationale ya musée mokolo wapi tozali kosensibiliser bato banso na mboka na biso mutu na mutu ayeba ete tozali na oyo tobengi patrimoine na biso oyo ezali héritage oyo bakoko batikaki biso oke toyeba mpe kobatela yango malamu bongo na nsima nango tokotransmettre yango na bana na biso mpe bana ya bana na biso mpe mokolo lelo ezali ete mutu nyonso ayebake musée azali na makoki ya kobongola mokili na biso parce que biloko ezali kati na musée ba message au musée azali kopesa ele ba message ya kimia ba message oyo kopesa ete mutu na mutu ayeba ko participer na développement ya mboka na biso donc yango wana mpe tosangani awa boye toyebake musée ezali mpona bato nyonso ezali mpona catégorie sociale moko te ezali ouvert mpona biso nyonso. Ezalaki bongo na ba intervenant ebele oyo bayaki pona ko valoriser culture pe kolakisa importance ya musée ndakisa Eric Mpio. Mosala tosalaka na fondation na ngai ezali to créa bon intended par Lingala, mais pour nous permettre de faire bakenda na États-Unis, ba descendants et ba bakenda lokola ba pour visiter Congo, bakenda na Sénégal, bakenda na Ghana, na Nigeria, na Bénin, na Ouida et Conso. Et donc nous banam solana depuis ba pour le bébé, sikoyo difficulté tozalaki nango projet on les a été soko yena bango esika ya kokende ba lieu mémoriel, esika ba ya visite ezati. Donc il y a parce que l'État a investi ça dans le projet on a dit en biso aux initiatives il y a pas investi dans le projet on a et donc pour créer un musée et histoire traite des esclaves na esclavage n'attend pas mais au-delà de yango il y a un lieu de mémoire après kozala un lieu de pèlerinage un lieu de commémoration kozala pour que biso mona ntoyo kola
histoire ya mboka na biso mais peut permettre pe na bandeko ebele balingi koya baya napesi exemple rien que Ghana na année de retour en 2019 $2 milliards. Donc un cinquième ya budget na biso ekotaki oyo bambongo ekotaki na économie ya Ghana. Donc imaginez que c'est aussi sérieux question eza kaka projet ya biso te mais eza mboka bobimande pour bénéficier na monde biso tozobanda et musée institut national musée ya Congo nde bako assurer partie technique mone kotonga ndako ya musée oyo mais makambo otya na kati il faut oyeba ya kosimba ezali ete musée oyo ezalaki bongo créé depuis 1970 pe esengeli koyeba ete mboka etongamaka kaka na bilanga te to pe na biloko mosusu na culture pe na bastati oyo babengi lokola babikeko ezali pe moko oyo ekokontribuaka na avancement ya mboka. Biso magazine Tolobela Congo tolobi pe tokolobaka mokolo ya jeudi tolakisaki bino lolenge kani cour d'appel ya province ya Chopo na ville ya Kisangani bayebi bongo na ko-annule ba élection ya ba gouverneur pe balobi ba ko-organiser yango après une semaine selon calendrier ya CENI. Jeudi le 19 mai 2022 na ville ya Kisangani ébullition esalami makasi kuna na ndenge ya kosakana te pour cour d'appel annulé ba élection ya ba gouverneur. Tony Kapalata azalaki déjà na tête ya province ya Chopo kasi lelo na tongo ya kokamwa ete cour d'appel ayebi na ko annulé ba élection pe alobi ete ba koyeba na ko réorganiser ba élection ya ba gouverneur na province ya Chopo na sima ya une semaine kasi ekozala conformément ya calendrier électoral oyo ekozala publié na commission électorale nationale indépendante ni na bokuse ya kosimba ezali ete information oyo ebimi epai ya moko ya ba député provincial yende mutu ayebaki na ko confirmer yango epai ya presse ya koyeba ezali ete ville ezali na ébullition kobanda mokolo ya jeudi na tongo po élection oyo esalemaki na lolenge esengebani te na yango basengi ete cour d'appel ayeba na ko destituer ba élection oyo po baleka na ko organiser yango lolenge mibeko likondi ezali kosenga. Biso magazine Tolobela Congo tolobi po eza mosala na biso ya kolobela Congo. Loi électorale oyo ezalaki proposé na G13 et perdre bongo couleur na yango. Ba loi électorale na examen ya Assemblée nationale et perdre couleur pe ba initiative nango oyo ezalaki malamu oyo bango ba proposaka kasi bayebi bongo na ko garantir pe na transparence ete ba recherche pe ba initiative oyo ba mi pesaki corps et âme pona ko reformuler ba loi dénommée oyo bazali lisusu ko retrouver yango te ba perdre contrôle ya ba loi oyo bango basalaka na ngambo ya G13 bango pe bazali lisusu ko reconnaître ba loi oyo bango ba proposaki te balobi ete ezali reformuler kasi esengeli koyeba ete moko ya ba député a manifestaki mécontentement na ye contre ba projet ya loi oyo ezalaki proposé na groupe ya G13 kasi pona bango balobi ete ba loi oyo ezalaki publié oyo mingi ya ba député basepeli na yango ezali proposition ya ba loi oyo bango ba proposaki te ndakisa présence pe intégrité ya ba prochain scrutin ya loi électorale oyo ezali ko engager ni de loin ni de près ata moko te ya groupe ya G13 kasi pona groupe ya G13 baboyi ko se servir na mascarade oyo. Biso magazine Tolobela Congo tolobi pe tokolobela Congo. Babita ya komini ya Nsele bazali kolela po ete affaire katakata ezongi na ndenge ya kosakana te. likambo kokamwa pe pasi nzoka nde affaire katakata oyo toyebaka kala ezongi na ville province ya Kinshasa précisément na commune ya Ntsele. Population ya Ntsele basutuka vers 19h bamona plus de 200 katakata bakotela bango porte par porte. Bakata bakoko ba jeune papa ba jeune garçon tala fi oya kweli babe auti na ba choc accident silité ba papier lito ineti na film Jésus. Ba sala vrai sabotage ya ko papa batu machete ata kutu na batoire boete.
kasi la police congolaise batie bango maboko misusu bakimi bazwi kaka mibale oyo Marichal 4 tonnes na robo tala nzoto ya bato ekobika ya dessin tonini bawuti maluku baye kopapa na ntele bavictime pe colonel bazangaki maloba te na micro ya magazine tolobela Congo na biso problème ekomela ye biso eza kaka ndeko ozomona assassin wana bakotela ye biso à peu près 200 et quelques kuluna bande kokota parcelle l'une à l'autre na nzela nyonso wana bablokaki yo ozala na nzela ozala na lupango bakuti yo neti ngai ye wana atuna nga lobi olingi bomoi olingi liwa to olingi mbongo nalobi papa yo kutu na age na yo tuna nga olingi bomoi liwa to mbongo yo kabaka mbongo okabaka liwa okabaka bomoi oza nani mbala moko komba zalaki ebele soki 200 na ndamba toni na lupango ye abimisi machette ale avise nde akovize na pare lichette songi ya lichette wana ekotinga mbala moko na kui papa eza kaka mpona bandi oyo bamelisaki biso wana ser nanga na nzela na mangi na partir ba 19 ans mpe otikaka traitement retour na biso na po école catholique na Kimpopo na commune ya Maluku nde kote bagresaki biso bazalaki ebele même namonaka vraiment parce que quand ça azalaki na telefone na monene ye moto abotolaka yango mpe ye nde moto namonaka vraiment parce que quand ça apiochaka torche nde toya comme si nayebi ye nde nadenosaka kombo na ye le même jour ngai nasalaki accident vendredi maintenant nazalaki na bapiqure bakomelenga bainjection ntango pokwa lundi wana na pokwa tovandi nayebisi grâce parce que aza petit frère na nga ake kotikanga na hôpital nazwa traitement mama bino bokende mbangu boya kozonga toki mpe na hôpital nazwi mpe traitement na kozonga na mosika toyoki nde mama obelelanga nga napusani mbangu okoma pembeni kaka boye nde baye baencercle biso nga na kimi ye elandi abetinga pate pesanga biloko zango nayebisi batelefone deja bazwaki telefone na nga ka nde bango nde bazwaki ntango azwi yango nayebisi bazwi telefone ainsiste na bino wana eloko apesa suki nde azwa elichete akatinga batongi 7 9 na kati na 4 libanda azaka bakolabore bainformaka biso surtout ndenge bamama ya boye basali c'est tout ce que ça dit collaboration entre population na biso kodénoncer c'est tout ce qu'on peut dire tolobi mingi makambo bakulu neti peti wana mosusu abamba biso mabanga na général qui est ce jour en brousse pour atteindre le côté na retour heureusement mutuka le commandant ville de Kaki a bambi bapandi Jeep Cayenne par brise dans yewana la to kwena amalobane za on valeur c'est tout PCK na disposition bateau basambisa alobane za on a tinata to banda woloba ça sont des intimidations bango ba yebika Kongola banga papa. C'est pourquoi je ne sais pas bon. Naïbi que Congolais sont ébissés que ngai ninga na zawa. Boye bisata général nan, mutu pas paniquer. Ba yebi psychologie ba Congolais. Bango biso to paniquer pas malobane wa. Ye wana. tozosenga toujours na bakonzi ya mboka modèle ya bato ya boye place na bango ezali pembeni ya population te po bazali ba danger permanent po na population bolukela bango place oyo esengeli na bango biso magazine tolobela Congo na biso tolobi mokolo ya vendredi tolakisaki bino lolenge kani Lisette Lukung akendaki kosadere na ACP ndako oyo ya bakabapaya yango nde epambwama maloba ya bibilia yoka mokolo lelo ezalaki ya koyinda kuna na 10e rue Limete esika wapi ONG Lisette Lukung oyo azali moko ya lisanga ya bafemme d'aujourd'hui mwasi ya pembe ya ngebungebu oyo abenganaka ngungi na les femmes d'aujourd'hui akota te apusana te mokolo lelo ezalaki ya koyinda ndenge moke te bakende kosala mama na adhésion na bango na ACP oyo ezali parti chere ya mwana mboka le suprême Jantiningo Bilambaka esika wapi bayambamaki kitoko na elenge pe aye moko secrétaire général adjoint mwana mboka Pius Kandol oyo yambaki bango atalisaki bango idéologie ya parti na bango ya ACP boni yango zali kokumbama atalisaki bango ba secret ozali kosala ke
ACP ezala parti oyo ezali kosala mosala kitoko mouvement ya solo ba idéologie ekuba tala kaka ya ye moko le suprême Gentini Ngobila Mbaka na nsima na yango bapesaki ye bilembo nyonso ya ACP oyo ezali kolakisa ke mwana mboka Lisette Lukung akomi vraiment au cadre ya ACP ezalaki ya koyinda ndenge mokete batonisama ye na sai boyoka ndenge nini ye moko Lisette Lukung mwasi ya pembe ya ngebu alobaki na micro ya magazine Tolobela Congo na biso. Nous remercier ma autorité, il y a parti na biso ACP au Basali en sorte que Nazala lelo na koma au cadre et je tiens à remercier Babas Nanga Nyonso pour la marque ya Bolingo ba eko manifester. Babas Nanga bino ndem bo accompagner la koma na niveau à place oyo. Nebisi bino merci de tout cœur. Et Babas Nanga il faut absolument bazala ba yebi déjà message à le 28 na stade de Martyr. Tout mon naissance, il y a parti na biso le 28 mai 2022 na stade de Martyr. Et na sengi bino nyonso bozala ba o pe bazana na information te bo pesa ba o ba ebité pour que tozala ebele moko ya bana na biso ya femme d'aujourd'hui maman Lisette Lukung lelo asali musala alandi ba formation akoli yango moni toyaki otika ye na kati ya siège na biso ya parti aya ko s'adhérer comme grand leader puis bénédiction ya papa na ye Modeste Mpeti Moda Show o tobengaka chef spirituel ye moko déjà apesaki mapamboli pe alobi nanga mama Blandine accompagner mwana na yo ebele basala ba ONG mais bazo forcer mais na Lisette eza naturel kolele ezali esengo nde mutelelisi esengo lelisi nde mutu misima ya miso bakongo babenga yango matanga makese eza esengo nde mutelelisi bandeko mingi ya basi omoni lelo bazosala ba n'importe quoi bamambo belé mais yé na âge na ye ba exploits réalisé en tout cas to kosenga na nzambe a pese susu vimula ipo akende liboso quoi aza vraiment maman nga bien que maman Lisette et ça li nga bien to mobiso to sambela nzamba tombola ye nzamba tomboli yo autorité pe mboka tomboli yo naza ko sepela ebike na beto fati e simba na Gentini pe match eza wo ya boye nini magazine Tolobela Congo Tolobela biso tozala na tango nyonso pona kolobaka ya malamu oyo tozali komona na kati ya ACP zali koyamba tout le temps bato bazali kokota zali komona na ke mosala zali kitoko na ndenge mokete komona mobange na ONG Lisette Lukung ekoti na kati ya ACP sali kitoko donc mwana mboka Lisette Lukung amoni ke esika malamu ya kotia lokolo po a vivre na ndenge malonga yango oyo ezali ACP bana Lukunga bo sepela déjà parce que Lisette Lukung mwasi ya pembe abongiseli bino masolo asembe Lukunga na ndenga mokete kopata te kokota te parce que Lisette Lukung akangi Lukunga magazine Tolobela Congo Tokolobela Congo. Ministre ya EPST Aminata Namasila azalaki na réunion elongo na secrétaire général ya inspection générale ya SPT pour na ba diplôme ya ba élève. Ministre ya enseignement primaire secondaire pe technique Tony Mwaba a résoudre na kopesa na tango moke ba titre na ba pièce scolaire na ba élève oyo bazali indiqué. Vice-ministre ya EPST Aminata Namasila nde alobelaki yango na kati ya réunion oyo basalaki na secrétaire général ya inspecteur général ya EPST. Selon vice-ministre alobi ete ba élève nde bakozala ba bénéficiaire ya ba document scolaire na sima ya ba épreuve certifiée en vue de liquidité na sima nde bakoyeba kopesa ba bulletin oyo ekoya kolanda bango. Pona ministre alobi ete diplôme d'état nde ezali nzela oyo ezali ko permettre na bango baleka na kozwa inscription na université ata na bamboka bapaya. Alobaki lisusu pona ba diplôme ya année 2009, 2010 pe 2011. Première expérience ya expression ya ba diplôme wana ezalaki échoué informatiquement. Faute et revenir na ba fournisseur et lobby vice-ministre. Kasi pona ba diplôme ya 2015 yango esi esalami pe ezali na kati ya banque centrale. Nanu ba retirer yango te pona nu ba verser mbongo na caisse te. Kasi pona ye kaka ministre alobi ete pona mayematali bulletin wana ezali ko revenir na Senapi. Po bango nde basinyaki marché wana na primature ya ko distribuer ba bulletin epai ya ba bénéficiaire oyo bazali ba élève.
elobi vice-ministre ya EPSPT. Biso magazine Tolobela Congo, tolobi pe tokolobela Congo. Artiste et comédien l'a dit et sobe alobeli bongo parti politique ya Paul Bindu Musambali. nakanisa bino moko boyebi ECP, éveil de conscience patriotique, ya ye moko autorité morale, donc Océan Paul Bindu Musambali, hein? Donc biso nyonso tout tobi lukunga mobimba toza derrière honorable Paul Bindu Musambali, et puis bana nyonso tout ya ECP, donc tobi o tozolo ba éveil de conscience patriotique. Tout tchama beaucoup, tout téléma, bisogno surtout derrière l'autorité morale Océan Paul Bindu Musambali, sans oublier Pacifique Palace. Otungisami na bokono ba problème et si la kate ta esika epesa melio. Cabinet de santé, la santé n'a pas de prix. Que tout ce qui respire loue l'Éternel. Où que vous soyez, prenez position. C'est le moment de louer le Seigneur. Alléluia. Mambu masobele tunanga nini yo moto oyo otelenganaka yo moto oyo obela babokono ya ndenge na ndenge otambola na baopito ya ville province ya Kinshasa batindika okutu libanda ya mboka mpona kozwa basoin approprié esimba nango te boyokanga na yeli bino solution ya solosolo la santé n'a pas de prix epa ya ye moko les grands maîtres spirituels oyo azali kosala mosala kitoko na ndenge akosakana te na yo moto osalaka commerce ezali kokende liboso te mosala ezali kosimba te yo oyo mbongo ekima yo dollar ekomela o problème maître spirituel azali wana mpona kosunga bino na baproblème nyonso onga nazwaka libala malonga te ongai mobali abengananga na ndako ongai kutu basi bapusanaka penepene na nga te ngai kutu nzoto esimbaka nango te nzoto eza malamu te maître spirituel azali wana mpo na bino yo mutu oyo nzoto na yo ezalaka susu malamu te maître spirituel azali wana mpo asunga yo nzoto na yo yo mwana mobali ozonga mobali ya solo mwasi ozala mpe mwasi ya solosolo maître spirituel aza mpe wana mpona kotala korendre bino na bataille moko bien raffiné na ndenge osakana te na ngonga moke ozwi lobiko yo moto oyo mwasi to mobali akima yo to bayina yo yo oyo dégagaka solo ya mabe penepene ya mwasi to penepene ya mobali yo oyo ozalaka monoko solo ye azali wana mpona kopesa bino basolution na baproblème na bino wana nyonso yo moto oyo obelaka bamaladi ya ndenge na ndenge oyo babengi ba maladie physique to pe spirituelle ya aza wana azali kolongola yango onga nasalaka te onga kutu promotion na boulot ezalaka te onga ikutu banda bafandela ngai natelemaka te ngai oyo nakoma na ngai kaka handicapé ngai oyo nazalaka so na sante malonga te solution yango eyeli na porte ya ndako kotelengana na yo te kokende ni à gauche ni à droite esika mosusu okende okolela pamba mosolo ekei ozwi mpe solution te kasi na cabinet la santé n'a pas de prix mosala ezali kosalama kitoko mosala ata babomba oyo na se ya mai les grands maîtres spirituels akobimisa yo na se ya mai ata babomba yo wapi même si yo batia yo na molangi akopanza molangi te kasi ose retrouve libanda na ndenge ya mystique spirituel yo obiki olongwe na makambo nyonso tu oyo ya mabe parce que nzambe asala likolo na se
asala mutu te asouffrir asala mutu te anyokwama. Yo oyo ozali na problème mabota mobali to mwasi maître spirituel aza wana mpona solution. Nzambe aloba mutu nyonso to avivre atinda mwana Yesu Kristu aya kokufa awa na se mwana ne avant ke dalobi je vous donne la paix je vous laisse la paix. Boni yo ozangi paix boni yo ozangi kimia. En tout cas sika malamu yango yo ozwa kimia. Olingo contacter maître spirituel numéro zali nango facile benga ye na 099 108 28 10. Merci Nabino ndenge bozalaki ebele liboso etando ike Nabino pona kolanda magazine Nabino oyo bolingaka mingi. Bopesa merci na mon DG Gianni Mavinga pe na samzola meso tata ya libandi ya soin oyo azalaki na sima ya caméra. Na montage ezalaki bongo Jordi Nzeza pe na édition ya Clara Sasa mwasi ya pembe. Pona nga tokutani na mikolo mizali koya. Édition oyo epesami na site touristique Pacific Palace. Bolobela te. Poli dolobela oyo te. Ni oyo ngai Gianni Mavinga na sali te mpona lukela bino basango.